Alerte bandeko na ngai nazosala video oyo pona kimuyibi oyo ekomi na Congo RDC na kati ya Western Union. Donc na kati ya Western Union ozana batu baosala musala na kati. Mais bazo escroquer bandeko na biso o bazo kende ko retirer mbongo na kati ya Western Union. Yango na sali message oyo po ezosala pasi na motema. So moni osali tout a ozo vraiment kosala nyonso koki kosala po tindela ndeko na mwa mbongo muke po esunga ye na Congo RDC. Makambo ezoleka na Kisasa. Donc muto kopesa code a koti na kati ya agence ya Western Union apesi mutazo sala apesi ye code. Muto wana akosala semblant ke azo vérifier code et puis akoyebisa ndeko na ke code eza mabe. Siko soki ndeko na asali erreur abimi kaka na Western Union wana azongi na ndako aeko communiquer nayo abi tonto ubie yaya na uti kuna bayibisinga ke code eza mabe. Mendeni nga natindeli yo photo ya code papier bapesaka na Western Union tango totindaka mbongo nga natindeli yo copie wana yo ke o présenter yango kuna siko ndeni ba oyebisa ke code eza mabe. Donc soki alongwe kaka na kati ya Western Union bango ba retirer mbongo ba mi partager ba mbongo wana balie ou bien mutu kaka ye asali magui wana azwi mbongo wana tango yo kozonga kuna opesi ndeko mususu aza pembeni na ye ou bien travailleur mususu yo komona ekozala kaka ye nde mutu azwi mbongo wana mais akoyebisa ke mbongo eza vraiment eza te epi code eza mabe ou bien kozala mutu mususu o azalaki te tango yo yaki kopesa code wana ya yebi makambo wana te akotiaka na ordinateur ayebisa ke non code eza mabe eza na mbongo te. Nazo yebisa bino message oyo parce que naza na batu bazoya na magasin na ngai awa po naza na Western Union batindaki pe mbongo awa te mais bakopesa nga code wana na ko verifier na kati ya ordinateur na système ya Western Union oyo système oyebisa nga ke mbongo basi bazwi. Exemple propre kaka na kati ya magasin awa eza mbala liboso te ndeko moko ba escroquer $400 ndeko mususu ba escroquer $200. Donc trop c'est trop. Nga moko preuve donc totindi pe $100 na Kisasa mutake ozwa mbongo boye bazoyebisa ke code eza mabe. Mais siko tango mutu aretiraka mbongo na Congo, tango mutu aretire mbongo, soki mutu amusala wana aretire mbongo, yo mutu otindaki mbongo, okozwa alerte ya texto na Western Union ekoyebisa ke bautu oretire mbongo. Alors wana sikoyo biso tozongisa message ya Western Union atindela biso pona koloba ke mbongo basi bazwi. Heureusement ke mutu ango azalaki kaka na kati ya agence ya Western Union alongwaka na agence te. Donc siko aye ko retire mbongo na etango alakisi bango message abiomoni bato ya Canada bayebsinga ke bino bozwi mbongo bino nde bato bozwi mbongo sinon nazo bengela bino police tout de suite bo bazalaki obligé ba supplier mutu wana sikoyo apesi bango mbongo donc mutu musala zongisi mbongo ko. Donc bandeko na ngai na sali vraiment message oyo pona yebisa bino na alerte bino bo alerte pe bandeko na bino tango bazokenda kozwa bambongo na kati ya agence ya Western Union soki bayebisi bango kaka ke mbongo eza te code eza mabe yeba ke eza escroquerie munene balingi ba escroquer bango mbongo. Donc balongwa na kati ya agence te ba communiquer na bino directement na kati ya agence bino botali na ba cellulaire na bino ba texto botindeli bango message wana ba ko récupérer mbongo na bango. Donc eza ki muyibi moko eza na Congo nga nazo comprendre te bandeko wana baza na mawa te vraiment baza vraiment na mawa te na motema. Place nyonso oza Congolais, Australie, Canada, États-Unis, Europe, n'importe où. Ozotinda mbongo na Congo. Vraiment alerte bandeko na yo. Merci beaucoup. Vous partagez pe message, s'il vous plaît, vous partagez na bandeko na bino. Vous partagez pe na ba ami oboyebi batinda bambongo na Congo. S'il vous plaît, vous gardez message au te po na bino moko. Parce que ça vraiment angoisse agoni na mawa. Mutu tango azotinda mbongo ndeko na yo kuna azwi te. Siko soki kaka mbongo wana nde ozalaki nango ozwa mususu wapi po otinda.
Donc beaucoup sauver pe bambongo ebele ya bato. S'il te plaît, botinda message oyo. Merci. Bye.